City ya bien oh. Mbote na bino balandi émission le news des stars na kati ya site na bino la voix du peuple oyo ya bino oyo Vincent Chiluzi étoile de la presse. Cher ami internaute, boyebi ke biso na la voix du peuple tozalaka toujours derrière actualité, tozalaka wana toujours mpona koinformer bino, mpona kodivertir bino, pourquoi pas mpona koinstruire quelque part na ba à travers baémission na biso. Je pense que lobi biso tout tomonaki lettre oyo ya bato ya bureau ya cimetière ya nécropole babimisaki, etambolaki partout na la bouche autorisée pa papa Molière partout. Ndenge nini baréagisaki par rapport ya oyo mama Amazon asengaki na bango que Koffi Olomide oyo azalaki na programme ya koya kovisite tombe ya grand frère na ye, yaya na ye, Papa Wemba? E tomonaki ndenge nini nécropole baréagisaki pour dire que bango baza na pouvoir te ya kopekisa Koffi Olomide aya ko rendre un dernier hommage na cimetière epai ya grand frère na ye. S'il le faut, il faut kokende na niveau ba justice. Biso etant que bapanzi sango to likambo oyo intéressaki biso, yango wana tolobaki pourquoi pas totambwisa micro, tomeka mpe kotuna bandeko na biso est ce que réaction wana, parce que nous tous on le sait que makambo ebandaki depuis les obsèques ya Papa Wemba, que Koffi Olomide ne devait pas mettre ce pied na baobsèque ya Papa Wemba selon le dire ya ye moko papa atikaki avant kufa. Tomonaki mpe ke Koffi Olomide azalaki te, mais réaction wana oyo basi bakuni mutu, mais réaction wana ya mama Amazon ya koluka toujours komaintenir mwa rancune wana envers Koffi Olomide ti ya koboya akende otala corps, tombe ya Papa Wemba, est ce que eza malamu? Est ce que Koffi Olomide mpe de sa part, est ce que esengeli na ye atika na ye kos'ingérer na makambo wana, abosana ngo libela to ndeni? Yango na kotambwisa micro na nga lelo na bandeko na biso bakobenga mpe koréagir par rapport na yango. Et s'il y a un conseil à donner na mama Amazon to na Koffi Olomide, tokoyeba yango kaka tout au long de cette émission. Merci. Oui, chers amis internautes, tozo continuer toujours kotambwisa micro na biso par rapport à actualité oyo toza nango lelo ya réaction ya mama Amazon mpona visite ya Koffi Olomide na tombe ya Papa Wemba. Mike Lokamba, bonjour. Voilà, bonjour Vincent Tiluizi, bonjour. Cas, merci d'abord, na ndenge accepté koleka une fois de plus na émission na biso ya lelo oyo tozozwa comme intervenant. Mike, biso nyonso totanga actualité ozotambola. Personnellement, eloko Koffi Olomide alingi asala wana, okende kotala tombe ya vieux na ye, ya kotika mwa fleur, idée wana Koffi Olomide azwaki, mpo na yo ojugeaki yango ndeni après tout ce qui s'est passé? Na oloba eloko moko, Koffi Olomide, c'est un artiste. Nga nalobaka Koffi, sur le plan comportemental nde tojugeaka ye azalaka mabe, mais na bamakambo mosusu, c'est un vrai Congolais, c'est un artiste congolais oyo azovaloriser culture na biso na ndenge ya libanda. Alors aujourd'hui, soki Koffi Olomide s'est dit que akende rendre hommage epai ya Papa Wemba, parce que il faut qu'on se le dise que Koffi Olomide a travaillé na Papa Wemba, Koffi Olomide basala ba featuring oyo kutu ezala exceptionnel, eza lelo, on peut pas ignorer ça. Na gratitude wana yango ozomona ke Koffi Olomide azokoka kokanga badouleur te, vaut mieux akende kos'exprimer yango pour qu'azala libéré. Moi, je m'étonne aujourd'hui, faut tolobaka directement na sujet oyo eza. Te, ngai alingi orespecte nanu, toke nanu na opesa yo temps. D'abord ngai alingi nanu ojuge réaction wana ya Koffi Olomide. Voilà, réaction nabi, la réaction était bonne epai ya Koffi Olomide, parce que d'abord moto akufi, c'est un artiste musicien congolais, Koffi également. Malgré que l'artiste qui est mort avait annoncé à la télé que Koffi est son ennemi juré. Son ennemi juré, on ne disconvient pas. Po toyebaka yango, tolobaka fala aloba eloko moko, tobanga liwa mpo toyebi place tozokende te. Soki Papa Wemba, soki balamusaka, moi nazoloba ngo Mike Lokamba, soki balamusaka liwa ou bien balamusaka mowei, Papa Wemba soki alamuki akoloba ke non, mbala nsima Koffi Olomide efale azala. Nalobi bongo parce que koto tozokende toyebi te ya bandeko na nga. Koffi Olomide, bato oyo toza présent na mokili, tokomi sikoyo kobanga place tozokende. Yango omoni aujourd'hui Koffi Olomide alingi azala libéré, quel que soit ennemi, quel que soit ennemi. Mais ennemi yango tokokende, papa Wemba lelo ake esika ennemi amemi ki ennemi yango ake nango. So bato batikali, eteyi bango mpe eteyi na biso bajournaliste, eteyi biso ke na mokili tokende bakoti na biso ezala bien ke okufi na mabe na kanda ya mutu, ce n'est pas bien. Eza d'abord péché ya eloko wana, okufi na kanda ya mutu. Nga soki Koffi Olomide apozaki acte wana, en tout cas je l'encourage. Kota azali, en tout cas ngai epa na nga à 100% na encourage ye na idée azwaki ya kokende korendre hommage epai ya vieux na ye ki ye Papa Wemba. Ndenge nazonga na eloko moko rapidement, bandeko ebele baza kose poser question que Koffi Olomide, pourquoi azolinga akende na tombe ya Papa Wemba? Quelque part, ata balobi Koffi aza mabe, mais eza moyen moko ya kosenga excuse. Yoka si Koffi Olomide soki ake matanga Papa Wemba te, elongoleni, elongoleni le quadre, elongoli eloko moko te. Moi je pense, hein? Ni eloko moko ekolonga epai ya Koffi Olomide, mais soki azosala yango, eza façon mpe ya kosenga excuse, ya kosenga pardon, bolimbisi ke oyo tosalaki toyebaki te, toza kaka ba être humain. Donc pour moi c'était vraiment acte moko ya bien, voilà, epai, voilà, epai Koffi Olomide. Voilà. Et une bonne initiative, mais de l'autre côté, tomoni Maman Amazon qui refuse que Koffi Olomide akende ko déposer ata mwa fleur na tombe papa na. Réaction Maman Amazon vis-à-vis à Koffi Olomide, vos impressions? Merci Vincent Tulise, merci na bandeko to batalaka biso. Na Elodie la merveille na kati ya France, 19e arrondissement, azotala biso. Vincent, nalobi eloko moko: je suis contre la maman Amazon. Naye nazwaki nouvelle wana, nazalaki vraiment mécontent ya koyoka que maman Amazon non seulement apekisaki présence ya Koffi Olomide na exposition oyo ezalaki na Palais du Peuple, ekomi même na cimetière. Mama Amazon asala lettre epai ya gouverneur, son excellence, apekisa Koffi Olomide akende ko déposer bagerbe fleur na ye. Je suis vraiment contre. Et puis na oloba eloko moko: la maman qui est la veuve Amazon azalaki, aza mama moko bon pour moi. Naloba te azalaki, parce que jusqu'à présent tozo tozopesa kaka bonheur. Azalaki mama oyo les Congolais babandaki korespecte ye l'heure Papa Wemba azalaki vivant. Alinga te akota na bafutilité, na babiloko moko ya mike mike oyo Congolais a déshonoré ye pamba. Ozolandana, je crois que message oyo eza important. Et soki mama kozwa vraiment occasion atala nga, moi je dirais que naza contre le naokaki message wana. Comment se faut-il que maman, bien que Papa Wemba aboyaki, eza biso bato totikali nde ozomona, biso bato totikali nde oyo toza quand même vivant, jour na biso mpe eyebani nano te, tokɔta na baconflit wana lisusu te. Bien que Papa Wemba est parti, mais dis-moi, est ce que ayebi, est ce que bon, po toyebi place tokendaka te, est ce que ayebi eloko nini oyo ye asalaki ke Koffi Olomide ennemi juré jusqu'à la mort? Moi je suis vraiment contre de ça. En tout cas maman à revoir yango. Moi je crois que ce n'est pas la maman nde moto azo réagir bamakambo oyo. Peut-être qu'elle est intoxiquée par un groupe oyo bazo bazotinda ye asalaka babiloko wana. En tout cas c'est regrettable pour moi et tous les Congolais bazo regretter na babiloko wana. Koffi Olomide, ce n'est pas un petit enfant, petit, pardon, Koffi Olomide aza gamin te, aza zoba te. Il est un intellectuel, en même temps une star congolais ou africaine. Soki a jugé bon na ye, adisposer temps na ye, adisposer mamutu, akende korendre hommage epai ya son grand frère qui est Papa Wemba, où est le mal? Donc maman Amazon akota na badistraction te ya bato bazo intoxiquer ye pour que Koffi Olomide akende kolela yaya na ye te. Donc akende kolela yaya na ye te. Je pense qu'affaire oyo tosolaki yango na Ambassadeur Raymond Singa na kati ya Suisse wana chef. Wa babi azalaka chef ambassadeur Raymond Singa na Suisse, je confirme. Tosolaki na Ferro na tongo. Mike, euh, bato mosusu babike toza ba bantu. Ba bantu bantu bayebisa bi balobaki ba bantu soki moto alobi likambo na ye avant kufa bino bato botikali il faut bo respecter yango mais quelque part soki tobi tokenda ndenge ba bantu mama mazwa azosala kaka oyo eh, biso ba bantu esengeli tosalaka moto soki akufi atiki maloba na ye il faut yo ocontinue kosalela yango. Ndeko na ngai, naloba eloko moko. Toa na mode moko oyo tobenga yango mode actuel, vie ancestrale oyo tozalaka nango ya bakala, bakutimi ya bakutimi wana bakala. Lelo bareligion eya kolakisa biso bavérité ebele. Nayebaka na kala, soki moto akufi, fo kosukolaka mutu ndenge ezalaka. Nayebaka bamama ebele ancestrale, donc kala. Et à l'époque, les anciens, bamakambo wana ezalaka trop. Mais aujourd'hui, moi, makambo mpe échanger na du point de vue spirituel. Donc yo soki oyebisi nga bavi na biso babantu ezalaka, soki mowe alobi boye, ceci, cela, nga sikoyo naloba boza contre Nzambe. Dis-moi sikoyo, boza contre Dieu, boza contre Nzambe. Nzambe oyo asengi nzembo moko azoloba que non, il est fidèle et juste de nous les pardonner. Ebongo yo moto ya mokili opardonne moninga na yo? Non, non, moi na cas wana, en tout cas, pardon elibéraka makambo nyonso to elibéraka motu. Donc voilà. Mais Mike, vraiment, je pense que toza babi bana babetaka mbunda, bakolo mpe babinaka. Mama Amazon, je cesse de répéter cette question, kazaki mama moko respectueux et aza mama moko respecté parce que son mari l'a honoré jusqu'à la dernière nini souffle la vie na ye. Mais après liwa ya papa, mama Amazon akomi même un sujet ya bato kofinga, koloba, tout ça, banini. Et on dit que on ye moko aza kooccasionner makambo babiloko mosusu. Yo, étant que mwana na ye, conseil nini okopesa mama mpona kogarder image ya mobali na ye, papa mba aza grande star ya musique ya mboka na biso? Moi, je dirais ceci: mama eza ye moko te moto azosala bamakambo wana. Peut-être aza intoxiqué. Nde nalobaki tout à l'heure awa que bato oyo baza ensemble na mama nde bazointoxikaka mama, ceci, cela, bazokɔta na baconflit oyo ezanga nango ntina. Donc moi, aza mama, nakopesa conseil te, mais en tant que chroniqueur musical, mpona osala papa Wemba azalaki musicien. Donc pour moi, mpona to garder kaka honneur ya papa Wemba, mpo to garder basouvenir ya bien ya papa Wemba, donc il faut pas tokɔtaka na bapolémique oyo ya pamba pamba, ya buzoba. Ezo honorer papa te. Atala nanu niveau papa oyo akomisi ye. Donc so atali kaka niveau papa akomisi ye, akotikala, akokɔta na bafutilité ya makambo wana te. Donc je pense que mama Amazon azolanda biso, toza bana na yo, bien sûr, mais mpo na nga, eza point de vue na nga. Donc kokɔta na buzoba wana te, mpo kaka papa alobaki jusqu'à ce que nga na kokufa aya te, ceci, cela. Non, yo otikali na mokili, papa kotaki ye toyebi te. Donc tolimbisana, tolanda kaka Bible ndenge koma ya kopardonner. Donc voilà. Merci Mike Lokamba pour l'intervention na yo. Je pense que oza na bato balingaka au moins deux trois personnes, mbote plutôt évoluer. Voilà, napesi remerciement na bandeko to batali biso. Napesi mpe mbote na bandeko bamesana kofinga biso na bainternet. Mpo nde nalobi boye, baondima na bango kanga te, bakofinga na bango na yo. Moto ozwa ta yo, moto olingi okoma wana, okoma te. Napesi yo mbote. Ndenge nini okofinga, totanga kaka. Napesi mbote aussi lisusu na Anne-Marie Dibenga et pourquoi pas na Zola de la Cruz ainsi que maman Jeanne Miti, pourquoi pas de penser na Merci pour la première dame de Lausanne. Donc on a dédié vraiment spécial bah, interview oyo et pas ya Elodie la merveille ozotala biso. En tout cas, je pense aussi na bandeko tout ba diaspora tout. Donc voilà, tosali vraiment, nasali belle réflexion oyo ya Mike Lokamba. Donc pour moi, Koffi Olomide aza grand. Soki asalaki yango, ezalaki d'abord kos'excuser. Eza façon pour lui à s'exprimer ke bolimbisanga. Akoya te pa mama Amazon: mama, omoni nde na boye, limbisanga banini eh. Merci, merci Mike, merci Paoz et ça cameraman assuré. Toza ko évoluer na émission na biso. Merci. Chers amis internautes, toujours continuer toujours na actualité na biso ya lelo oyo tomonaki lettre ndenge circulaki lobi na la bouche autorisée concernant réaction ya mama na biso Amazon vis-à-vis ya l'artiste Koffi Olomide, ndenge tomonaki cimetière, bato ya bureau ya cimetière ya nécropole baboya bon réagir. On a compris que mama Amazon alingi te Koffi Olomide akende liboso ya tombe ya mobali na ye, alors que biso toza wana mpona kosangisa yango. Nalingaki natambusa micro na nga lelo nde nazocontinue toujours, naza na Jazz Kavulu. Jazz, bonjour. Bonjour Vincent. En tout cas, merci encore une fois de plus na ndenge oyo accepté kozala intervenant na émission ya biso ya lelo. Jazz, je pense que ozali mutu ya média, ozwaki déjà information wana que Koffi Olomide fallait akende kotala tombe ya vieux na ye, ya confrère na ye, Papa Wemba. Et d'abord, premièrement, acte wana Koffi alingaka asala, yo juge yango ndenge? Ouais, ezalaki acte mo malamu et grand merci déjà na la bouche autorisée nga mesana koinformer biso mambo oyo ta mosusu biso toza mwa blé vite fait. Eza acte mo malamu en tout cas, koketala tombe ya Papa Wemba et anga sali mpe mabe te Koffi Olomide. Et réaction ya mama Amazon oyo tomoni na partie ya lettre ya nécropole ke ndenge alingaki na ye te Koffi Olomide akende kotala tombe wana, mpo na yo Jazz, réaction wana ya mama Amazon, ojuge yango ndenge? Bon, déjà gentiment, na respect nyonso, toyebisa mama Amazon boye: jour wana ye moko na cimetière alobaki ke non, aremercie Papa Wemba ndenge akomisi ye mwasi ya héros national. Moi, je pense que Papa Wemba akomi héros national, donc c'est pas à lui soki kogérer mambo etikali ya Papa Wemba. Ye agérer mambo etali ya badroit d'auteur babona, là on peut comprendre, mais oyo etali dernier demeure ya Papa Wemba, je ne pense pas que ye aza so na mot là-dessus. Wana eza place moko oyo mutu donc akopekisa ye mutu héros national, donc aza so ya yo te. Omona nde tozo il fait murmure ke bruit moko ya couleur eza basala Papa Wemba mausolée, parce que Papa Wemba, Koffi Olomide ketika fleur na mausolée te par exemple, wana ekomi quand même trop. Et puis de toute façon, likambo yango mpe nini yango mpe, soki totala mpe bien oyo Koffi Olomide bazali nango mpe na Papa Wemba, likambo grave eza nango wana te. Mais nakoyebisa mpe so boye e mwana Papa Wemba, mwana Amazon Junior wana ou carrément kadi so bayokaka lingala na bandi, bameka moke mpe kodose mpe mama mosusu mpe nde bango nde baza mieux placé, bavandi na bapoto osi batangi mpe kuna bona boye, bameka moke kosala makambo carrément. Bango nde bahéritier ya Papa Wemba. Mama Amazon déjà, si je me trompe pas, dans les 60 ans, année oyo kutu même 60, pas moi, 54 de 62 kutu, donc aza déjà mokolo. Kita bango nde so bayeba ndenge bakogérer mama Papa Wemba bien. Donc na bandi, et après chaque décision lokola mama na bango balobaka nano, mama na bango abengana bango, atuna bango, bango badécide, bon, bango barendre verdict mosusu likambo bakozwa boye. Si c'est vrai que mama Amazon tokomaki lettre wana, c'est un peu trop, franchement. Bon, je sais pas problème yango mpe nano eza nini, amekana koexpliquer biso, parce que vite fait toyeba mpe vite fait wela wela mais mo musique eza nango kaka bongo, ebandi lelo te. Balomaki azobebana mpe na tabula ye bato ebele ebele, jibe na wera babona mambo eza ebele. Mpo soki totala bien, soki Papa Wemba asalaka mpenza, soki Koffi asala mpenza Papa Wemba mabe moko oyo Papa Wemba akomona yango mpenza impardonnable, mais boyeba Papa Wemba aza na moyen nyonso koluka anga titi ata basi bona bo tie bambongo na njeto asali bona bo empoisonné Koffi Olomide. Pourquoi n'a pas fait ça? Et Koffi Olomide mpe vice versa na bamoyen azalaki nango. Soki Papa azali vraiment motu bobo oyo akokotoye te, atelema mabe mpona tomona na bapolitike awa nde bato bawelanga batia na bapoison, bato bakokufa, toyebi nde bato bakufa ere nyonso na Kisasa to babiro bapoliticien nde bakufa. Yo ozala kino, oyebi ndenge elekaka. Papa azali na moyen nyonso. Soki Koffi asalaki ya mabe moko, donc eleki awa beke, non, cette fois-ci j'en ai marre, Koffi faut alala, mpe bazali na moyen ya kosala yango. Pourquoi n'a pas fait ça? Mpo eza baranki mondo ezala yango kaka ata mosu manque ya respect boye na boye mpe boye na boye. Moi, je pense que Junior na Kadi bameka mwa moke, bameka mwa moke komona makambo yango na mama Amazon ndenge na longo, bameka moke kogérer oyo etali bongo vie, donc pas vie quoi, qui héros national ya Papa Wemba. Moi, je pense que mama Amazon alongola mwa moke, atya moto agéré héros national ya Papa Wemba, moto mo aza vraiment compétent, pas rancunier bona boye e bandamandi, ezala vraiment eloko malamu. Et mpona tozongi kaka mpona ye mama Amazon, je pense que de son vivant ku Papa Wemba honora mama Amazon. Mama Amazon azali mama oyo oyo parmi les artistes et musiciens basi oyo baza respecté, ezali mwasi ya Papa Wemba, tobengi na koma mama Amazon. Et de son vivant Tozalaki na image ya malamu mpona mama Amazon, mais depuis que papa bakufi, je peux dire que elle est la première femme ya artiste musicien oyo oyo akomi un peu kozala sali na réputation na ye. Tomona ye na problème ya babana et lors des obsèques, et lelo susu affaire à Koffi Olomide. Et s'il faut vraiment donner un conseil, parce que opesi conseil na bana, mais mpona opesi, parce que je sais que cette émission, certainement mama otalango, un conseil vraiment na mama. Parce que tokozwa mpe numéro mama, so toluka mpenza tozwa numéro Amazon oyo asalelaka, mama Amazon mo asalelaki, tokozwa na biso yango. Conseil vraiment na mama. Aza na poto, aza aza connecté na bagenre WhatsApp, tout et tout. Donc tokozwa mpe na facilité ka mama tozwi mpoka so luka numéro Amazon, ozwa yango. Donc tosaka émission mpe tosi totindeli ye ama mo pa lie moko ebimi wana, aza aclique atala. Et je pense que quand tozoloba mpona image d'abord ya mobali. Ouais, mama Amazon, déjà papa oyo bazalaki, yo oyebi, tozalaki ne une fois na yo tosala émission, so totuni ya makambo boye do enokende bango neti ezobeta bango na motema. Do aye motu mona kotala vraiment boye, c'est sûr azonga barancune ebele na bato kala, mais na kokola na ye, papa bazalaki so moto ya barancune mpenza na bato te. Donc atika na ye, ça ne sert à rien. Oyo eyaki eyaki na nani boye na boye, et puis a aidé papa oyo bakoma héros national ndenge bapesi yango, parce que okoba te ye aza héros national, aodépendre su, tokodépendre su na ye te. Donc tokokende moto amo gérer matanga kora papa baplace eza na basi tombe eza eya sikoyo leta omona mpo héros national. Donc na minute oyo junior akoba teke bon ndenge eza boye, oyo akufaki aza père na nga, tolongoli corps awa, tomema bango bayokunde na mboka batetela par exemple, tokunde na mboka na bango ya bayaka na bandundu yoka mama Amazon na bamuyaka esimba te. Donc mambo ndenge ekomi or bana King Kester oyo papa bango aza ne héros national te, bakodéplace corps papa na bango na bandundu so batelemi esimba omona, mais eza komi héros national na bandi eza yango mpe. Mama dosé na adosé na, parce que déjà la vie est si courte, aviva mambo ebele malamu na vie na ye Amazon e amona mpe mama mabe, parce que toyebi ntango aya kopesa candidature na ya 2011 et puis après, je sais pas avant ou après, il est passé moi victime moi AVC vite fait, mais nzambe abikisa ye lelo et pas moi mpe osambela bona atika nde makambo bango. Merci Jazz, merci Jazz. Wana point de vue na yo opesi moi deux trois personnes mbote to évoluer. Comme d'habitude, toaka na moi oyo nyonso tokokonya kofete anniversaire Yannick Mesa depuis Honolulu na Hawaii. Donc bon anniversaire na yo Star Zaza, force tranquille Zabolo ye yango wana, sans oublier Gali ya Tita, et puis tokobosanaka te bendele ya Kasavubu, toujours kosala fierté na Paris. Donc Rossi Figaro, bon anniversaire na masala nga bomwana et Jonathan Yangwa depuis Londres. Donc il y a eu yango wana et merci. Matanga eza toujours na Viva la Musique, ouais, ouais. Voilà et nos condoléances na toute la famille Viva la Musique. Bakufiseli dire bano benge dire do directeur na bango. Jazz, merci pour na temps opesi biso wana pause esa yo. Tobakisa mpe so boye, tocomprendre bato nyonso oyo so tosali émission eswaka bango, bafingaka biso, basalaka boye na boye, bazotraite biso je sais pas quoi, mais boyebaki to bato moko boye. Vincent nde monanga, écoute, Vincent mikolo adosa mo moke asala mpe na bachaîne ya Kisasa, aza atalako internet te, abanda carrière nde na bachaîne ya Kisasa. Donc bozala bacomplexe na bino, parce que tokocomprendre po to bacomplexe baya ebele, et puis po to babourrique baya ebele. Moto mosusu alongwe mpa na bango, ayebi na ta kokoma te, kotanga te, mama ko ndeko na mama boye atekaka drogue na poto, mama abengi ye, ase retrouve na poto. Donc azoyekola kosala mama nyonso na poto, koyekola koloba français na poto. Toa mayele toa na Kini, mais toa mayele, toraisonna, tobulaka bien et puis tovivaka bien à partir ya Kini. Tocomprenaki ezala nango manque à faire, hein? Tellement mondele asa facilité kolia, kolata, courant facile, donc manque à faire omoni bazanga mama osala. Merci Paoz, esa to évoluer. Ouais, cher ami internaute, quand on est dans nos segments, dans l'émission na biso, toujours continuer baladeur na biso na mon asali moi particularité lelo ke na ozwaka bandeko nango tosala misala mosala moko Matika Songelonga babebe, bonjour. Vincent Chilis, boni? Ouais, en tout cas merci na ndenge accepté kozala intervenant na émission na biso ya lelo. Mati, totalaki biso nyonso lobi lettre ndenge etamboli na la bouche autorisée et puis partout concernant visite ya Koffi Olomide na tombe ya vie na ye Papa Wemba. Et puis tomonaki ndenge nini on a compris que maman Amazon n'était pas contente par rapport ya visite wana, a interdit bato ya nécropole. Mpona Mati d'abord, idée wana Koffi Olomide azwi ya kokende otala vie na ye, ya na ye na tombe, ezalaki mabe to eza malamu après tout ce qui s'est passé? Bon, mpo na nga eza mabe te. Tu vois, nde balobaka, on peut avoir de rancune, ata moko ake, moko atikali, ata tosengani pardon te, mais epa Nzambe kosenga pardon déjà eza kobosana makambo tu, kose rétablir encore nouveau na makambo oyo ya mabe otikaki. Bon, Amazon, mama na biso Amazon, quelque part na ki Te, na bandi nanu na Kofi, hein, respecte. Donc mpo na yo, acte wana Kofi Olomide alingi asala ya kokende otala tombe vieux na ye, eza mabe to ezalaki malamu par rapport nyonso eleki? Ti wana alobi, kokende tala eza mabe te, parce que cimetière eza lieu touristique. Cela veut dire que cimetière, moto ayaka, n'importe qui, dans aire à visite oyo bato bayaka koti. Ata so opekisi moto akete, eza lokola bapekisi Vincent ketala cimetière na nga. Vincent koya mpe bakunda ndeko nde moko mpe na cimetière wana ti so aye suka bi te, ngai na ye nango otala yango te, mais na ye otala cimetière ya ndeko na nga. Sikoyo so bakunda yo penepene na ndeko no wana, sikoyo so bakunda nga penepene na ndeko no, obligatoirement totelemi awa. Mais tu vois aussi là-bas, bon, mabe eza kaka que kodéposer peut-être genre de fleur nde lokola baboyi. Mais mpona baquestion na nazala na wana, kokende eza mabe te. Kokende eza mabe te, mais par rapport sikoyo réaction na ya mama Amazon, ye ya koboya Kofi Olomide akende kodépose mwa fleur na ye na tombe ya vieux na ye, eza réaction moko ya malamu to pesa point de vue na yo? Bon, point de vue na ngai par rapport ya mama Amazon eza eza point de vue na ye, tu vois. Opinion ya motu bachange yango te. Lelo so na bi Vincent na boyo na boyo, ata bapengai million de dollars, so na bai déjà ke na Vincent te, nalingi esu, nalingi esu te. Donc eza opinion ya Amazon na mobali na ye en vie. Déjà ntan mobali na azalaki na vie, abanda kosolola te na Quadra Koraman. Oyo biso nyonso toyebi, balekaleka na batv, papa Mbape alobango ye na ye ti liwa eto eto. Mais mpo na ngai eza nango mpe likambo ya kopekisa vraiment vraiment te quoi. Eza nango mpe nini te, mais tellement que aza mama oyo aza mobali nde moto akufaki, donc faut to respecter ka maloba mowe nde balobaka biso. Et surtout babantu toza na bacoutume ba boye, moto so aza te, atiki liloba na ye, faut ezala bongo. Donc soki lelo nga na ye nakende peut-être Bujumbura, naloba eketch wana, faut bopesa yango Vincent. So bapesi yango Vincent te, je me fâche na osilika ye mosusu, na obebisa mpe relation na moto natikelaki, mpo mbala nsima aosala yango te wana ve Yves Kambala. Donc eza bongo quoi. Donc pour moi, je vois que nani décision eza ya ye par rapport ya ndenge bandaki kosolola te. Mais gouvernement mpe azali, omoni cimetière nde na toloba eza lieu touristique, donc akoya na ye as'incliner, parce que papa Wemba place aza aoyeba te banani bazoya otala ye. Tomoni bato ebele mpe, eza kaka Kofi Olomide te, bato ebele mpe mosusu bajike mpe mosusu babebana mpe na papa Wemba na makambo ebele, me bayaki. So tobi to bando kotanga ta bamusicien mpe mosusu baza wana, basolola mpe te, mais bazalaki. Neti Lambio Lambio, moi je sais que Lambio Lambio na papa Wemba batikala kokopere te. Ngai naza na preuve, na jour naosala émission, bauta mpe papa Wemba nalatya Lambio Lambio mikolo Lambio babisanga mpe nababi te, makambo avi wana nga te. Mais jour vert ayaki, azalaki parmi bato bayaki. Donc moi je pense que Kofi Olomide alinga amema nde kaka croix moko boye ya likambo oyo. Oui, bayaki na conflit, mais bato mingi mpe mama Amazon na obosani ke de son vivant mpe na papa batikala osola te. Mati, étant que une femme, soyebi ke maman azalaka toujours wana mpona kosangisa, vous pensez que c'est une bonne décision ya mama ya koluka komaintenir conflit wana ya Kofi Olomide na mobali na même ntango mobali déjà kufi? Pensez vraiment que eza important, eza nécessaire maintenir conflit wana ya papa na Kofi Olomide alors que papa sa étant que maman? Pour moi, ce n'est pas important. Parce que babi ba maman bango nde babotaka biso, bango babokola biso, bango nde basalaka nyonso mpo tozala lelo en vie, totambola. Nzambe apesaka semence epa mobali mpe apesa epa mama. Mama aza motema monene, mama akabolaka te mwana oyo na mwana oyo te. Na ngongo oyo nde aza wana, bato nyonso papa banda oswana bango te, ye aza na mpona koya kofungola porte mosusu. En plus ayamba bango, as'arranger un peu de dîner soki ezala basololi. Ah, mobali nango ezali bon, ça va, papa akei, toluka. Koluka chemin mosusu parce que ngai natikali. Lelo mama Amazon akozala na problème moko eya ya makasi, gouvernement akoya peut-être na retard, mais Vincent akozala, Koffi Olomide akoya, cotisation moko ekosenga ekosalama salama parce que papa Mbakei, bana bazali batikali. Donc c'est toute une famille, tu vois. Donc en tout cas, mpona ngai, à part opinion ya ye moko motu, mais pour moi, je pense que eza nango mpe vraiment eloko te ye akotenir rigueur. Mais soki mpe ke eza bongo, en tout cas Koffi Olomide, ndenge ngai na oloba boye, kokenoka te. Oyo nalandi confrère moko boye abitika eleki nyonso quoi. Eloko nyonso soki omoni ke esimba te, tu n'as qu'à laisser. Voilà. Matika Songo, de son vivant, Papa Wemba, toyebi ke mama Amazon azalaki, aza mama moko très honoré, mama moko respecté par tout le monde. Et puis Papa Wemba akufi, on a remarqué que mama Amazon akomi sujet ya bamépris, sujet ya bamoquerie, ya makambo ebele. Tobandi na problème ya makambo ya baobsèques, réaction asalaka na bamama tiala mwana, toye na makambo ya bana, tout le monde en parle. Lelo lisusu makambo ya baKoffi Olomide. Un conseil ya mama, parce que toza bana be, mwana moke abetaka mbonda, bakolo mpe babina. Un conseil ya mama par rapport ya image oyo papa bapesaki ye, et après liwa ya papa, tomomona ondire elingi ebeba. Non, personnalité na ye elingi ebeba te. Tu vois, les gens pas toujours na bafaçon na bango. Mama Amazon lelo aza modèle, tu vois. Mikolo ngai naobenga Stella la merveille, la patronne Amazon. Cela veut dire que mama Amazon aza na cœur ya kozala mwasi ya ndako. Donc cela veut dire que quelque soit biso mibali twaka na baproblème na biso mo libanda, bavie mosusu, mais na ndako ozongaka oya papa. Mama Amazon alobango na batv comment papa Yemba banda kovivre. Nataki émission ne moko boye na face B na v na biso problème okende, alobaki papa Wemba na ndako azalaki Shungu Wemba dio, libanda azalaki papa Wemba. Ezalaki vie privée, abaki vie privée na ye ya libanda ya banda okota yango te. Donc asangisaka vie privée na libanda te na oyo ya famille, na ya foyer na ye. Donc ce qui veut dire, bato bazo interpréter mambo ya mama Amazon, badose na mwa moke quoi. Et puis papa Wemba aza héros national ya mboka. O avant koloba likambo, bato baoloba o namona bémission mosusu, baozwa bana, baozwa nini te. Papa Wemba ti akufaki, ti azalaki, mama Amazon ayebaki Wemba abota ye boye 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 boye. Aza moto okovanda na mobali te, bosali 42 ans to 50 ans, oyeba te ke makambo mobali no ando osala to nini. Jamais. Ata kuta ngo nabota na Bujumbura, ata kuta nabota na Luxembourg. Donc ce qui veut dire que mama Amazon ayebeli oyo nini aosala. Le premier quoi, bato mosusu babimelaki yango pressé, babimeli yango pressé, surtout bana bamosusu balekileki na batv, n'importe quoi, baobimisa sikoyo nde mama Amazon mabe. Tu vois, mama, il faut topesa na respect, Vincent. Donc déjà mama na bino, ngai il faut napesa respect, quelque soit y a un problème, il faut napesa respect. Tomona nde mama bosololi na mama. Ah, mama eza ndeni mpo jusqu'à maintenant mama Amazon alobi te. Jusqu'à maintenant bato baoloba kaka. Donc nga vraiment, mpona côté wana ya kopesa mama Amazon conseil, nakopesa ye conseil tant que fils, na sens que ayebaka koregrouper, ayokayoka bafaiti nini oyo azoloba te, me bato baobimisa, arassembler na bato wana, na baennemi ya papa na o bana babimi, arassembler bango, atona qu'est-ce qui se passe, parce que papa Wemba aza héros national, kamoko ya Lumumba, kamoko ya Kabila. On lui doit du respect banda lelo ti mokili ekokufa. Voilà, merci Matika Songo pour na point de vue na yo. Moi, deux trois mbote to évoluer. Ouais, moi deux trois mbote nde ezalaka kaka que napesi masa na nga Kiodo na monde déjà azobenga nga, et puis Stella la merveille Kasongo, la patronne, la dame, la dame selon mon cœur, ma femme, et puis sans oublier Picho Pacho Sotali Konko na Norvège, yo mon père Vincent ozotika nga te, et puis na batravailleur, batravailleuse ya Clé ya Congo oyo déjà sorti nango esalami déjà lelo. En tout cas vidéo eza déjà na kati, obetika Clé ya Congo sur YouTube, omona vidéo déjà ebandi okota quoi. Merci na Vincent. Merci Mati Kasongo, merci Paos et cameraman assuré to évoluer. Merci. Tout est bien qui finit bien, cher ami internaute. Merci Nané bozaki ebele liboso ya ba télévision pour Hollanda, sujet d'actualité auto traité les bino avec mes confrères par rapport à tout ça sous forme ba interview. Merci né tout ça sous forme plutôt micro baladeur. Merci na bande retour botali biso. Donc nous ne sommes pas là pour diviser, tout ça pour nous ça. Ce qu'on peut dire dans l'ensemble, bande retour botali biso boza en relation avec La famille de Papa Wemba, particulièrement la maman Amazon, bopesa bo toluka kosangisa, boluka kosangisa. Biso toza mpo tosala conclusion. Je pense que bandeko na nga balobi, bolandi bango par rapport ya baintervention na bango. Donc quand ya mama Amazon ayeba nini na koloba par rapport ya oyo etikali, Koffi Olomide alingi komanifester un cœur ya bolingo envers vie na ye. Mais soki ndenge par rapport ndenge mama a réagir, je pense que baintervention oyo elobami lelo ekoki mpe kochanger mama décision na ye, surtout que tolingi kaka togarde image wana ya mama na biso. Mama na biso, torespectaka mama na biso, tohonoraka mama. Akoma modèle ya basi ya bamusicien. Tolingi mama atikala kaka na position wana. Souci na biso yango wana e toza na posa to, donc message émission na biso eza kaka la paix, la paix, la paix. Nous voulons la paix entre biso na biso bacongolais. Merci na bandeko tu botalaki biso. Napesi merci na l'ambassadeur Remo Singa, balobi chef l'ambassadeur Remo Singa, place oza na Suisse, mbote no yango wana. Namoni Facile Agari, la sucre poupée Barbie, la métallique, mama Bonheur. Et puis tosisa émission oyo na clip ya ndeko na biso Solange Kamuke oyo ayeli biso, alobi coupé décalé sexy na ndenge ya Kinshasa, na ndenge ya Congo. Toconsommer nzembo wana avec toute esengo mingi, tobinabinaka après émission oyo. Merci, tokutani prochainement. Merci na Pause Esar, cameraman assuré oyo assuraki mon prise de vue et puis montage ya émission oyo. Merci, on se retrouve prochainement, bye. Mungwa na mungwa natia ekoki te, mungwa na mungwa totia ekoki te, mungwa na mungwe natia ekoki. Bakobandela ekoti tiobo. Solange aye, Kamuke aye, Solange aye, Kamuke aye, Solange aye, Kamuke. Retour à l'authenticité. Mesdemoiselles et messieurs, Roi David. Votre attention, s'il vous plaît. Voici pour vous Solange Kofanga, Sexy Chocolat. Fumupa Adolphe Muzitu, Honorable Robert Minaku. Mama e, bana Afrika e, Kongo na biso, tosengi ekende liboso. Totelema, tobina, totombola maputa, toyemba e mama. Bachéri, toningana, loke toningana, mama nzo toningana, chéri toningana. Groupe Dikina, Didi Kinwani, Tchatcho Mbala. Mama e, bana Afrika e, Eveline Duche, Kongo na biso, Fleur tosengi Lola. ekende liboso. Totelema, tobina, totombola maputa, toyemba e mama. Bachéri toningana, loke toningana, mama nzo Totine toningana, Wallace. Loke toningana. Mokonzi Alain Akwala na Brazzaville. Bachéri toningana, aloke toningana, mama nzo. Alexis Yamba Moto, MJ Soleil, Studio NJ, Serge Kabangu le Grand. Otoyibi taba, abayibi taba, tabayibi taba. Edwige Kabwibu, Chico Samu. Brazzaville babombi Kolwe. PDG Marseille Mutambai. NG Verkam, Guylaine Lianza na kati ya Genève. Sopere mukwambile, tambusa malembe, bato baza Kerosene liboso. Kalonji, Sopere Papa d'amour. mukwambile, tambusa malembe, bato baza na nsima. Ei ei ei, sanza likolo na se ekutana, sanza likolo na se ekutana. Gigi Tobola Bembe, lokolo. Marina Kalombo, René Sopere Labe. mukwambile, tambusa malembe, bato baza liboso. Sopere mukwambile, tambusa malembe, bato baza na nsima. Ei ei ei, sanza likolo na se Junior ekutana. Mondele, Richi Kanga, le styliste de Lyon. Ma maman chérie, Christine Boussala. Lisette Belle, attaché public. Ah, bino bozoloba, bozoloba, bozobina te. Bouge bahanche, tala nzoto mama ninganaka. Mama sembe nzoto na ye, sembe nzoto mama ninganaka. Bamama na biso ya poto, Christiana Kwasa na Pepe ya Kudi, Frank Mobilandila, Alpha Ngungu na Chateau do Mbuta Lombe, Moïse Katumbi, boss de boss. Américain Ibi Taba. Watelo mokonzi ya Italie, Shetemba Kayembe, Mama Wifa, Zozo Kobo, Abbé Celestin Luzolo, Loris la Congolaise, Sandra Onema, Gianni Mangoma Palola Bango, Olukaka makambo Depo Lisai, Adele Kelami Composé, Kapodasi, Gode Kayembe Diamant Vert, Johnny Shongani, Marcel Mutambai, Zeti Makia Dilibulu Manzengele, Claudine Kinwa la Daronne, PDG Tilope, Nganda Bazombo, Mami Lela, Joka, Ayaya jalousie, c'est la jalousie, tu peux pas supporter, décaler cette Mami Losi ya Zaza, Fanny Kibinda, Zidane mokonzi ya bamama, Tania Swele, Papi de Berne, Héritier Stram, David Kapala, 7e art, Judith Tela, Olga Onema, Trace TV, Africa numéro 1. Zeki Mbingu, le léopard de la sable, DJ P. Roger, DJ Miel, Boyoki Solange, Sexy Chocolat. Quelle VIP, Tania Bouilou, Patricia Champagne, Gino Baz Compressor, Richard Moutambaye, Aïe aïe aïe, jalousie, Ya Jojo, c'est la jalousie, tu peux pas supporter, Benano Kenge, décaler Edino sexy. Image, Papi Gen Tolobela Vie, Bovik Lianza.